Mbote bandeko bala mission na bino bomesana kolanda to yambeli bino encore docteur Sigone. Et le mona docteur Sigone to beta lisolo ya stérilité. Na ye to ba stérilité utaka wapi nini provoquera stérilité ba cause stérilité za la nini. Pe koma koyeba pona mwasi to mobali o azana stérilité ko bimane loko wana esengaka nini. Yango lelo tuyembe no docteur Sigone et le mona ye boyoka comment a décortiquer ndenge ba question bituna nyonso bo bengaki bo tunaki toujours tout le docteur Sigone et le mona ye a komema biso na ba éclaircissement komema biso na ba précision exacte oyo komema pe ba solution na ba vie ya bato ebele. Général de la presse congolaise. Oui, docteur Sigone, ndenge to boni santé kala to monanité. En tout cas, nous avons battu la période de la fête et nous avons pour la rebondati. Tout le monde a vraiment mingi. Nous avons battu là, tous en vie. Oui, merci beaucoup. Nous avons battu là, tous en vie. C'est pour nos téléspectateurs, à travers le monde, l'émission Visite 9. Mutuna toujours parlé sur stérilité, nous avons lancé un message. Mutuna liboso ezali, tenu ko ba, reko définir stérilité ndetini. Merci beaucoup, Ndeko Général. Stérilité, ezali absence et grossesse pendant 1 an et rapport sexuel, contraception, ou accumulé que vaginal. Donc voilà, absence et grossesse pendant 1 an en couple, il y a déjà stérilité. Oui, docteur, toujours continuer pendant 1 année ou 1 an, il y a couple mort, il y a stérilité. Bon, entre l'homme et la femme, n'en a vraiment auteur de stérilité. Vraiment, différence wana eza vraiment été. Sur le plan de la stérilité, tozali d'abord on a 3 catégories à pourcentage. 10% ezali liés à ba couple parce qu'il y a des couples oyo ceux qui basangani même bavandi ba né belé ba koki ko concevoir té. Donc baza compatible té pour na kopesa na zemi. Ba kawana eza bongo na 10%. 30% ezali ba cause oyo uta mingi na basi. 30% pe ezali ba cause oyo uta na mibali. 30% oyo etikali ezali ba cause mususu oyo ti suka pe ya vie ya mutu etikali koyebanela origine nango te. Donc entre l'homme et la femme, différence vraiment ezali te agent pe causal ya stérilité azali kaka moko te bango mibale baza na point d'égalité. L'homme aza na 30%, femme pas na 30%, baka mususu oyo eyebaneli origine te eza pe na 30%. Et puis 10% ezali lié na ba couple. Voilà. Voilà, 10% ezali lié à ba couple. Tintoye ba docteur Sigone tozo kende tozo ko ba toujours docteur Sigone sérieux et le mona yende tozo décortiquer sur stérilité. Docteur Batba landa balingi baye ba cause ya stérilité vraiment ezalaka nini et provoquer le nini provoquer créer la stérilité chez l'homme ou chez la femme. Merci beaucoup Ndeko Général. D'abord, tozo banda catégorie par catégorie. Tozo banda d'abord na ba cause oyo ezo mema stérilité na niveau d'abord ya bana basi. Après tokoya kozwa maintenant ba cause oyo ezo influencer pe stérilité toujours na bana basi. Si malangonde tokoya kosimba ba cause na ba influence oyo ezo mema stérilité na ngambu ya bana mibali. Na ngambu ya bana basi tozali na o tozali kobenga trouble ya système immunitaire. Ezali ba problème oyo ezali beaucoup plus génétique ou ezali causé na ba hormones. Wana na côté etali bana basi ba trouble oyo ezali ya système immunitaire ezali moko ya ba problème génétique ou ezali ko causer pe stérilité oyo ememeli batu ebele ba problème na ba couple. Toujours na kati ya bana basi tozali lisusu na ba cause hormonale. Donc ba to bazana ba problème ya ba hormone na bango bana basi bazana ba problème ya ba hormone na bango ba koki pe kokuta na problème ya stérilité. Tozali lisusu na malformation ya utérus. Ndeko oyo ya mwasi azali pe na malformation ya utérus akoki pe bongo kozana na problème ya stérilité to infertilité.
tozali pe lisusu na problème ya spermatozoïde où ils ont parvenir te ko pénètre ovule ya mwasi. Donc voilà. Ceux qui spermatozoïdes ils sont incapables ya ko pénètre na kati ya ovule, ezali pe moko ya ba cause oyo ekoki komema stérilité et pas ya ndeko mwasi. Ba trouble mususu ya vitré ou bien encore ya FIV ezali pe moko ya ba cause oyo ekoki komema stérilité na ngambu ya ndeko basi. Na ngambu ya ba ndeko mibali influence oyo ekoki komema stérilité eza tellement ebele. Ba désordre hormonal ekoki komema pe stérilité na ngambu ya ba ndeko mibali. Tabac otomelaka batumba kuna biso ya zolo to pe même car ba cigarette otomelaka ezali pe moko ya ba cause ezali pe même ko influencer stérilité na ngambu ya bandeko mibali. Traumatisme génital yango pe ezali moko ya ba cause o ezali ko mema stérilité. Ba veine variqueuse ya ba tescule ezali pe moko ya ba cause. Consommation pe ya ba immodéré ya ba alcool ezali pe moko pe ya ba cause oyo ezali komema stérilité pa bandeko mibali. Rapport sexuel pe ezali moko ya ba cause toko expliquer yango. Ba médicaments o ezali beaucoup plus comment dirais-je, donc ba kisu ezali approprié pour na bandeko bazali na problème ya cancer ezali pe moko pe ya ba cause oyo ekoki komema stérilité et pas ya bandeko mibali. Les infections sexuellement transmissibles ezali pe moko ya ba cause oyo ekoki komema stérilité même et pas ya bandeko basi même et pas ya bandeko mibali. Anomalie anatomique des organes génitaux ezali pe moko ya ba facteur oyo ezali komema stérilité. Ba lésion de moelle épinière et puis anti-IP cancer, donc ce sont des médicaments. Anomalies génétiques, infection urinaire, ezali mokope yaba facteur où ezali ko influencer problème ya stérilité na ba couple. Ba fibrose kystique, l'usage ya assistance illicite, tozali lisusu na stéroïde na ba opiates, ezali moko ya ba cause pe oyo ezali ko influencer bongo stérilité. Masturbation pe ezali moko ya ba cause oyo ezali ko mema impuissance sexuelle pe ekotisi mutu na problème ya stérilité. Torozonga lisusu côté ya bana basi, ce n'est pas seulement ba trouble ya ba système immunitaire ndezali ko mema stérilité na ngambu ya basi, non aussi seulement problème génétique to ba cause hormonale ndezali ko mema ka stérilité na ngambu ya bana basi, mais aussi problème ya âge. Ndeko mwasi oyo a passé rapport sexuel te avant 35 ans à vie. Aye ko passer rapport sexuel après 35 ans à vie. Ezali moko pe ya ba problème eko ko pekisa ye ko concevoir. Ndeko mwasi pe oyo aleki déjà ba quarantaine, donc 40 ans mata ya ba né sans que a concevoir akoki pe ko koma na difficulté ya ko concevoir, mais wana ezalaka nango traitable. Donc voilà, na moi beaucoup c'est ba cause ou ekoki komema stérilité na ngambo ya bandeko basi pe na ngambo ya bandeko mibali. Na lingaki na bosa na lisusu ba acte physique, donc encore ndenge tolobaka mingi ba gymnastique to ba physique auto salaka. Il y a de physique pe oyo ekoki ko pekisa mutu a concevoir, surtout beaucoup plus na ngambo ya bana basi, mais pe de cas na ngambo ya bana mibali pe il y a de physique oyo ekoki ko pekisa ye ekoki ko mema pe na ba problème pona oyo tali stérilité. Oui docteur, toujours continuer toujours émission na biso mutuna oyo ezali bon. Ezalaka souvent na ba couple belé bazala bate belé bazolanda pe ba bengi ba komeli biso na mituna. Ezala ba couple belé au mona na couple mwasi aboti mona liboso soit mi balé bondo tchaka ya liboso. Après ça va ko bota mona liboso mabota ekangami. Au mona obote msutu ba tikali pe bongo avi pa tikali ko bota msutu. Musu po mazo konyo ko lukabana et loko on ezala nini sala rabo oboti mais après ozobote mabote kate. C'est ça aussi la stérilité comment? Oui,
Il y a d'autres femmes, même pe mibali, oyo bazalaka, aboti après un moment, à côté na problème ya ko concevoir. Oui, ezali dû à une pathologie, ils ont aussi lisusu dit à une infection sexuellement transmissible, ezali pe lisusu na ba problème mususu otoute koloba baka mususu tiliwa ya mutu atikali pe koyeba te nini ekozaki bongo. La plupart pe mutu pa koyeba komi kotela déjà pe na ménopause précoce sans ye moko pa yeba ke atteindre déjà âge ou encore à zui déjà ménopause nae malgré na âge oyo akokaki kozwa ménopause te. Alors ce que ezali kamoko pathologique ou encore ezali kamoko toujours pe pathologique mais dans le sens il y a une infection sexuellement transmissible, la personne a koki ko consulter directement médecin a ko consulter et puis a ko yeba ko orienter pe ko diagnostiquer pour que azwa ba traitement approprié pour alongwana infertilité wana azonga na état na normal. Lobaka moi mingi que soki bandeko bazali na ba produits pharmaceutiques na bango eza approuvé pe qualifié balandaka bémission na biso boluka biso pour que to enregistrer bakisi na bino comme ça to meka kosungaka bato na bémission boye to tangaka pe bakombo ya ba produits na bino po biso tokoki te kosalela bino publicité sans que bino bopusana epa na biso. Non seulement ménopause précoce, non seulement infection sexuellement transmissible ou autre cas où ekopekisa mutu o déjà bota akoka lisusu ko concevoir te ezapeli lisusu likambu ya âge. Likambu ya âge soki eza déjà avancé ndeko pe akoki kokutana na ba problème ya kozanga ko concevoir. Étape pe oyo donc dire oyo zui banda mwana wana ti mwana mususu ya ko concevoir eza pe moko ya ba facteur ko komema problème. Mususu lisusu eza ba lésion na ba niveau ya ba over. Eza pe moko ko katisa yo mabota. Trouble ya ba thyroïde pe ezali moko ya ba problème oyo ememaka pe ekati mabota. Endométriose autobengaka mingi donc ba trouble ouais est caractérisé par la présence des cellules de la muqueuse de l'utérus hors de la l'utérus aussi et qui peut comme ba problème ya stérilité na couple. Syndrome pe ya ba ovaire polycystique et qui comme pe stérilité na kati ya couple. Présence ya ba cicatrice na niveau ya utérus et koki pe ko pekisa yo o kokalsusu ko concevoir te na sima ya mwana oyo ozwaki liboso. Présence lisusu ya fibrone donc tumeur bénigne où ezo siéger vraiment beaucoup plus na kati ya ba muscle lissé de na kati ya utérus et ça pe moko ya ba problème oyo koki ko katisa yo pe mabota. Infection congénitale plutôt et ça peut moko ya ba problème oyo ekoki ko pekisa yo okoka ko concevoir te ba exercice ou eza trop intense et ça peut moko ya ba problème oyo ekoki ko pekisa yo ko bota. Anorexie et ça peut moko ya ba problème oyo ekoki ko pekiso ko bota. Tozali pe lisusu na ba lésion na kati ya nini ya col na yo ba lésion na kati ya col et kokipe komema mabota ba lésion ane uti wapi na ba avortement trop d'avortement et kokipe komemela yo problème ya ko concevoir. Voilà un peu ndeko général moi ba biloko mususu o ekoki ko sala ke ndeko o azaki déjà na mwana mais azokoka lisusu ko concevoir te. Voilà, bandeko bozolanda biso toujours parler sur toujours la stérilité. Oh, nyonso ali na problème wana ba numéro na biso yango yo numéro docteur par opesa bo hésiter te bo benga biso docteur Sigon azali wana ba numéro eza wana ko benga ye pe numéro ya docteur par opesa na suka émission faut toujours ko contacter docteur. Oui docteur toujours continuer toujours na sujet na biso to yeba symptômes ni les arrêts stérilité. Merci beaucoup général en tout cas na o etali stérilité topé infertilité même masculine ou féminine etikala kozana ba symptômes te okoye bandenge nini ki ozali na problème ya ko concevoir couple bakoki kovanda jamais 6 mois passés
Par rapport na bango ezosalama normal na ba période ya ovulation mais batikali ko concevoir te. Une fois déjà 6 mois plus tôt à une année, et l'équipe déjà na kati ya couple mais bozo sala ba rapport sexuel na bino normal, bo concevoir te ezali déjà symptôme ya liboso oyo ezali kolakisa que ndeko azali na problème ya stérilité. Ndeko azali na problème ya stérilité. Oui, docteur, tonito kontozo konye mutuna muso elinga te ko ba diagnostic de la stérilité arani ba diagnostic de stérilité. Merci beaucoup. Traitement, d'abord, ils allaient belé, mais sur le plan diagnostic, numération, il y a spermatozoïdes, ils allaient moko ya diagnostic, topé il y a diverses hormones, ils allaient pe moko ya diagnostic. Diagnostic ils a tellement ébélé une fois au kutanina médecin de akoye na consultation na ye diagnostic nini oyo akoki ko pesa mais mingi penza eza numération ya ba spermatozoïde peto ya ba diverses hormones. Yango ne mtu so landeli soigno sona à la loupe mtu na probabilité pe robika. Oui, ndenge na lobaki na ebandeli stérilité ezali na deux catégories. Toza na stérilité oyo eumelaka etikalaka libela vie mobimba. Prenons le cas yandeko oyo akoti na kati ya ménopause précoce. Akoki kotikala bongo libela ti atikali lisusu ko concevoir te. Tozali pe lisusu na ba ndeko oyo bazali na ka oyo ke soki akutani na médecin a consulté ye apesi ye ba bilan ya labo akosala ba examen na ye sima ya ba examen oyo ekozala recommandé akolanda traitement na ye pe sima ya traitement na ye akoyoka malamu akozongela situation na ye ndenge ezalaki avant akota na problème ya stérilité to pe ya infertilité. Oui, docteur, tout le monde qui est presque à la fin, il y a une émission à Bisson et bah centre Isali wapi bah comment aux spécialistes de la maladie au centre na yo et traitaka mutunyo swazali na ville Kinshasa na Congo partout hier à linka mono adresse au monde le wapi précise au peut sa adresse il y a centre parce que centre zomi na commune tout ça et puis au peut na numéro contact pas banoso bolanda. Merci Ndeko yambona pesa adresse nalingaki lisusu ko signaler na bandeko ke influence na kati ya stérilité eza tellement ébélé eza na ba cas mususu ezali te ke ba traiter yonde yango pour que concevoir mais ezali pe influencer na ba problème oyo za nango na kati ya nzoto entre autres diabète ezali moko ya ba problème oyo ezali ko influencer alimentation pe mal équilibrée ezali moko ya bato bazali pe na ba problème à concevoir parce que ozanga vitamine E tant ozangi vitamine E et ko memela pe problème ya stérilité tabagisme ndenge na lobaki tabagisme donc c'est-à-dire ko baiser na ba façon moko eza anormal hein ba baise moko eza nombré donc ozobimisa spermatozoïde na yo mingi ezali pe moko ya ba facteur oyo ko pekiso mikolo wana ko kangama to pe ko kangisa mwa sizemi surtout bana mibali mai ya moto hein ba bain chaud chaque jour ezape mabe pour na bana mibali et ko influencer pe yo na problème ya stérilité surcharge p pondérale ezali pe moko ya ba facteur environnement pe influençaka pe stérilité tozape na ba type ya stérilité et ezali ebélé ezali vraiment ebélé l'agiospermie l'oligospermie, l'esténospermie, tératospermie, na gagulation rétrograde, ezali mokope yaba type infertilité plutôt. Centre nabiso ezwami bongo na avenue Kwilu numéro 8 na quartier Livulu na commune ya Lemba.
bandeko oyo ba ebité okozwa transport na n'importe quelle commune ozali bakokitisa yo na rond-point Ngaba okozwa transport oyo ezokende campus Inikin to intendance to boulevard Salongo Mabele soki bakitisi yo na boulevard Salongo Mabele okozwa bongo avenue Kwilu numéro 8 centre de santé La Paix okutana na ngai docteur Sigone nazali wana nazali bongo spécialisé na biologie médicale donc nazali médecin biologiste médical ezali bongo spécialité na ngai. Numéro de contact docteur? Ouais, numéro de contact na biso ezali 081 69 24 102. Deuxième numéro na biso ezali 081 64 29 541. Oui, merci docteur. Dernière question ezali que non soki bandeko balandi biso partout oyo akoya awa na centre La Paix awa akoza solution. En tout cas na centre de santé La Paix tozali wana pona batu nyonso. Ezali na kamoko te koya na centre de santé La Paix ozanga kozwila yango solution. En tout cas batu nyonso bazali na problème ya infertilité, batu nyonso bazali na problème ya concevoir, ya stérilité, même ménopause précoce et elio. Tout le problème où allient lié na makambu ya sexologie, où allient lié na makambu ya gynécologie, tous wana pour na couper sabino ba solution na yango. Nous avons des médecins où bazali qualifiés et puis ba médecins où bazali vraiment na expérience na makambu oyo etali mabota. Tous ali pe lisusu ko salisa ba examen ba couple ba limba sala bongo mariage. L'examen à électrophorèse, tous allons na yango awa na primoko promotionnel. Ceux qui boye pas na biso, examen à électrophorèse, borosala yango na talo moke. Pour tous allons na service nyos. Merci bandeko nyonso bozaki branché boti kolanda émission na bino boli docteur Sigone ndenga décortiquer bo hésiter te bo contacter biso ba numéro na biso yango ezali wana elekaka 24/24 WhatsApp nyonso ba numéro bomoni. Bon contacter biso pour que nous allons poser contacter docteur a passé numéro même au contacter numéro na biso émission au kozwa docteur Sigone plus tu te lancer message ezali que non batu nyonso bozana posa bosala ba mariage de rêve ba photo shooting ba reportage réalisation clip vidéo ba mariage de rêve na bino ba photo shooting réalisation de spot publicitaire réalisation de clips contacter toujours ba numéro ezali na C. Vraiment, bozala dessus pour nous contacter le docteur Sigone, ba numéro ezali wana. Merci les bonnes qui branché, merci l'équipe technique Jonathan Wendo, tokutani prochainement. Bye.